tout le monde niveau, le salut de l'examen, le manisé, c'est pas qu'on a beau que l'examen, c'est le coin. Quand tu que le coin là pour vacances, le salut sabata de maman, ma louis d'ombe, l'idée ta papa. Le coton à sa, ma louis d'ombe, l'idée ta papa. Gâteau sa broutine. Gâteau sa broutine. Nathan Temo en botin. Yéga. Tout ça. Mon enfant boissé, y est moi, n'est moi, d'accord. Il doit avoir un mot clair. Un mot clair, ça me fait ma fille de vous. Si ça va, je dois faire ma fille de vous. On a tout fait là, quand il y a tout ça, comme ça, il va y avoir. Un agent motel. Yéga, papa. Salud.
Thank you.
mwanga zelela. Amen. Zelela nga mbosea. Sima ya nkamba. Batuba ukedo wapie. Na Katanga. Pona nini? Et si vous avez 30 ans, il y a un lobby, vous avez un bon visage. Bon cannabis, ma femme en abyss, vous avez un bon visage. Par là, on a qui vient en avion? On a qui le boko? Hein? Et on a qui vient le boko? Hein? Tout le monde a qui vient le boko? Non. Bon, na utana luboko wangu sugeza na kinde. Foto hii. Na utana luboko wangu sugeza kia muke, sugeza kia munene. Toko yebe langu awa. Wazi ino ye? Uye. Tangu yukuki. Mubanga te, ha? Tangu bodubi. Ika mateta guverner. Na sepili mingi. Nazali ya wame, nazako lala, nazako yoka. Uwe zidu sala makuna. Uwe upeye mbalongo kuzua. Mungi nukutikila yu, mungutikila yete. Kupu ya mnene. Bon. Ya mbalongo, buuzwa kupu. Wee, banda sima, toko wele la, ordinateur. Kwenye kie, tambu kuya, 2009, ya ordinateur. Bonjour yango. Bonjour. Déjà. Déjà. Bonjour qui? Quel bonjour yango déjà? Monta bonye bi. Dans toute catégorie. Hein? Monta on gara opesa bonye bi yango. Non, kao. Na loba. Loba. Té. Bonye. Bonye. Ordinateur, on que nous personne représentant la vie, que ah, on sait la camisa la paroisse et en camp. Et le grand camp, bah, qui t'en non? Voilà. Il y a 2009, 2008, quand ça coupe. Là, on a été. Où est le boko? Où est le Oye! Ma champion, oye! Oye! Ma champion, oye! Oye! Voilà, papa, oye! Oye! Voilà, papa, oye! Voilà, papa, oye! Oye! Na Katanga, ikamumunene zalikuna. Oye zalike mokili mobimba pe bako yako tala bino ndenge boza ko mata bavion bako bako ta mosika bako yako na babanda kivyo babanyi nante na uwe ki papa ya moku baya kiko na bada ni wana bamerike mungu nga za kiko na bango de bako yako temwanie. C'est la même chose. À côté de la mausolée, papa Tininga n'a qu'à l'autre côté. Toko Makuna, à Simbinzop, papa de Golela, Aleli, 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 Aleli. Ah, Nana Bangi. Mais Moutango, Banda Simba qui a sa colombe, Kaka Golela, la Bangi. Pour Zopta, we out in Akatan. Et na Kinshasa, na matadi mayo.
soki boyokani te osimbi okangami efo papa ya kolongola yo ale elongo komi wana nkampo kaka na 60 wana soki boyokani te osimbi okangami alors bapapa kino boye koloba ke omuni loboko oyo tusanga olakisa bango loboko yango soki eza ndenge omoni yango munene ezaki bongo Bokangami bendegeni. Pasa que lo vale. Tiene que ir. Bon, esa no boco y a papá Simo Kimbang. A Tomoni papá, esa yo papá Simo Kimbang Kiangani. Bon, lo boco a Nande. Él es que le piso. Alo, babenga kinga na mboka boko na kabambaye. Po, tuzotambula na maya ya Kasai. Alo, na komi bien na kabambaye. Me, tuzokoleka mboka mboka, banati uniform ngamu na ngamu. Tuzotela masikawa kimbangiste bazani. Na retu, Moka moko babenga biponga. Kuna pena komaki bayamba kinga très bien. Photographe akangi nga photo. Tango baki kosoko nangu loboko wana mbingi. Papa ye! Makanisa batu wana toibaki yango te. Alors, photographe ye papa tala na makambo ye. Gana kamati yangu directement na Alex yangu na papa mfuma loko peut-être batu wana bazaki na makanisi mabe esali protection tout ça boyoki alors bino mpe bomoni loboko na avion sike ayekotia bino soki nini wana bazo loye alors tata loye Papa, pardon, pardon. Tolingi loboko wana eza la peli susu. Likolo na mitu na biso papa. Kasi nzambe abongisa ka biso tango nyonso. Alors, na yango likambo oyo bino bozosala. Chaque fois boza koya na nkambo. Tozoya na nkambo. Tozoya nkambo ye alobi boye makolo na biso oyo ememaka biso na nkambo ata wana ye mpe akokanisela biso na nkambo oyoki toza kolesalerte mpasi wana boza komona mosala na ye kotambola kobondela koyemba ata na likambo moko akokanisela biso tolemba te tozalaka moto makasi moto eleka toyembi nzembo na kikongo mpino bolobi satana yanikenkundi ve yanisalengi betukatula yandi betukatula yandi papa mutinda yani na katanga vyo ate muke katula mwiti otinda na katanga na katanga ko na katanga yani katula ni kwenda awi
Tangu yai ya bana nzambi. Ah. Ya kili yake ya satana ve. Ah. E shikoyo bisonde toko sa.